Congo promo, est-ce que na fane? Ah, Ralph Ngindu, est-ce que na fane? Eh, eh, est-ce que na fane? PM. Donc voilà, bana Congo, bana Amerika, bana Europa, Asia, Afrika, Océania, nde ba Australia, biso tout scotché. Kotaka na net, Congo promo, information tout. Na fin fond. Ya ba village ozo avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te. Faut sentir ba caméra, ya caméra et caméra, ya image et image. Ralph Ngindo, kitoko na PM. Congo promo. America. Boston in Massachusetts. What a plus, what another boss life. Find out the best applications, go to www.congopromotv.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Gros bisous. Bonjour très chers amis, amoureux et amoureuses de votre grande émission Toyeba Bango avec Yves Pan, tous Big San, la fin de Dieu et aussi également à votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV et pourquoi pas, hein, de cette grande émission, voilà. Et Babi, la seule émission qui vous donne les informations, qui vous donne l'actualité, qui vous donne les news, c'est Toyeba Bango avec Yves Pan. Alors aujourd'hui nous sommes très émus parce que toyambeli bino moko oyo bazofinga, oyo bazoloba na kombo na ye parce que akite. Ezali bongo Dadi Mola. Tozali awa pour que tomeka kosolola pourquoi alongwe Maison Mère, pourquoi akoti ba Héritier et pourquoi encore bazoswanaka na bamaster oyo bazalaka na ye ensemble, batravaille na ensemble. Alors le plaisir est pour moi parce que toza na bana poto oyo ebele basepelaki na makambo oyo, lokola bandeko na biso, donc Yerubal Bemaston, Playboy de Bruxelles. Toza na ye awa parce que ye nde moto abetaki masolo. Donc kala mingi te tozoyamba bino Dadi Mola, akokota awa tosolola na ye. C'est-à-dire que ntango Roda Roda bobengaki elongo na futur marié que c'est Tembo, le futur marié 2016, tokozala wana, cheval blanc, cheval noir, tokozala wana pour que tobeta masolo parce que bodérange biso mwa trop. Makambo oyo ya Dadi Mola, bobengi ebele. Yves, comment Dadi Mola aleki pana te? Yves Pantos Babigal la fin de Dieu ndenge nini na comité. Et grand merci à celui qui est derrière la caméra, Raïs Kang, le super pro. Babizala kaka yo parce que makambo boye yango, le boss Kanga Gelor, Gelor ya bakanga, kanga ya bagelor, le boss asepelaka parce que masolo nde ebetama awa na émission Toyeba Bango. Nayebi ke esala plaisir na bana poto tout. Tobengaka déjà Dadi Mola, akomaka déjà parce que bana poto bazozela ebele, mwa mwa ebele ekesala mwa bien na bana poto tout. Break. Voilà, on reçoit déjà Dadi Mola, plutôt Dadi Mola Molobeli. Voilà, merci. Bonjour bandeko baotalo Dadi Mola. Bonjour, bonjour na bandeko na biso tout baolanda biso, bainternaute, surtout oyo balingaka ba une très bonne musique. Vraiment nakopesa mbote na nga na Guy Amisi. Guy Amisi, la parole qui assure, hein, la parole qui assure de la France. Nakobosana te kota ngomba na ngomba, nazomona oyo ya nga ndeko, oyo ya ngai moninga, oyo ya ngai famille, Serge Chikuya, napesi ye mbote. Vie na nga Lobilo na lenge, ah, napesi yo mbote. Napesi Neli mbote, ta petite sœur qui est mon ami d'enfance. Donc napesi mbote na bandeko tu balingaka Dadi Mula, mon cousin Gosai Bavila aza mpe parmi bainternaute balandaka biso bien. Nakobosana mpe te Credo, Credo Lungela, la belle de la France quoi. Donc ah, mwa noir moko boye, napesi ye mwa mbote, Credo Lungela. Donc na bato tu oyo balingaka Dadi Mula, vraiment, donc napesi bango mbote, baamigo Triple Boss qui est mon ami, vraiment, donc bato tu balingaka Dadi Mula, maître Blaise Ngoma, yo yebi. Oyebi ntango obwaki déjà bato wana, ntango ntangi bakoma bato wana, otindingaka mbala moko nakota, napesa bambote ebele na ndeko na nga Alex Mbwini. Puis Roger alobi nga naza nazalaka doublure na ye, stagiaire na ye. Merci beaucoup na stage wana, forma nga bien. Yango lelo nga nakei. Sankara de Kunta alobaki naya, naya na elamba malonga te, naya soki ndenge nini, soki ndenge nini. Merci beaucoup Sankara de Kunta mpona formation na yo esaliki Dadi lelo mwa short, mwa Dolce Gabbana, mwa nini ekota. Donc merci Sankara de Kunta, merci Pi Roger na formation na bino esaliki nga Dadi Mula nakóma lelo ngai. Voilà, et encore une chose, balobi euh, ba reconnaître même pas licence na yo, euh, ba français olobaka ya mabe kaka ba ndeko yango balobi eh, ozalaki mutu moko comme stagiaire kaka ndenge toloba na stagiaire, mais bapesako chance mwa privilège kaka koleka na écran nde esali kokomi teti lelo mpo komoloba na bango lokola bato lokola basankara okomoloba na bango. Balimbisa nga soki nakomi têtu, soki nakomi koloba na bango na ndenge mpe nalobaki na bango, balimbisa nga. Comme bazala bachef na nga, napezongiseli bango respect na bango. Alors, lelo encore Dadi Mola, vraiment ezosala mwa mpasi. Mola, lelo Héritier a récupéré baanimateur par-ci par-là, a récupéré bachanteur par-ci par-là, même na badanseuse. Est ce que bozomona te ke rancune moko ezoya na nsima makambo bozoluka Kunzardo oyo azalaki animateur ya Ferre Gola, alingi okende Maison Mère, bino bosali ke borécupéré ye? Biso tokorécupérer bato te. Omoni, eloko ezosalaki bato bazala récupérer, c'est la force et le travail na vent, na vogue, na base oyo orchestre na biso eza nango. Vent oyo ezali, eza vent ya la team Wata Diezola London City. Vent oyo eza vent ya Héritier Watanabe, c'est son époque. Donc nga bazwi nga te, nga moko nde nakei, namoni ke kuna na kozala à l'aise, yango nakei. Kunzardo, il avait quitté chez Ferre Gola, Chetan, napesi ye mbote. Alongwaki, il est resté pendant une année à la maison sans boulot. À l'instant moni ki orchestre moko ebimi sika, nakende kuna na expertise na nga, nakoki kotia poa mabe eza api. Nangi tozonga na mwa moke parce que makambo boye, Félicien Makisi na kati États-Unis asepelaka nango mpo alingaka yango, parce que bandeko ebele bakimi, babangi, balobi Dadi Mula akimi parce que niveau ya bapiroge, niveau ya basankaka dekuta wana, soki bazoloba Dadi Mula akomaka baniveau wana te. Yango esali ke Dadi Mula okimi na yo Wenge Maison Mère. Merci. Bangino makambo. Merci beaucoup na baoyo balobi bongo. Merci beaucoup na baoyo mpe batiraka attention na bango mpa na nga. Encore pour une fois, nazo remercier vraiment Karine Mongelezi, la Parisienne. Je te passe de gros bisous, Karine Mongelezi. Na remercier oyo ya trop, et puis na remercier lisusu yaya na nga propre, Marceli Kilwa. Ya Marceli Kilwa te Conventry, na remercier bino na baconseil, na ba baencouragement na bino bopesa nga. Si j'étais un mauvais parleur, nga nasala 7 à 7 ans na Wenge Musica Maison Mère te. Donc naumela na Wenge Musica Maison Mère par rapport à mon savoir. Natiki bato baloba. Merci na baconseil na bino nyonso bozopesa nga, baconseil ya Rome, Blaise Kimbwasa, mokonzi ya Rome wana. Na Rome mokonzi azalaka moko, Blaise Kimbwasa mompangi mondeko. Donc merci na baconseil na yo. Donc nga na koloba na nga su mabe te. Émission na yo eza émission oyo nabongisi makambo tu, et puis naoprofite kaka na micro na yo. Elobaka kaka ke oyo osenga pardon parce que makambo baboye Kalusha Putumani Switzerland alobaki na yo, atindaki, apesaki baconseil, yango yo osenga no bapardon. Osengaka, alobaka ke nasengi bamasa na nga pardon, puis Roger, nasengi yo pardon, nasengi masa na nga Sangaka Dikuta pardon. Mpolo babongo, vraiment ozoka soni. Vie na nga Kalusha, vie na nga Kalusha Mputumani de Switzerland, napesi yo mbote esika ozali. Puis Roger, mwana mboka, tu es mon frère, oyebi oyo ebele nga na oyo tosala. Azolinga oloba makambo na te, obengaka mon frère te, baolinga te, babisinga baka pardon. Sankara de Kunta, ndeko na nga, oyebi papa ya Sam, Samantha na Samuel, oyebi ebele oyo nga na oyo tosala. Motema ya Aline Diadia, si réellement nashokaki bino, bolimbisa nga na bapropos nyonso nalobaki, ezala na nini, na télévision, ezala na internet. Nga nasengi bino pardon, bana tu ya Wenge Musica Maison Mère oyo bazolanda nga. Si réellement nashokaki bino na badire na nga, je tiens à vous demander pardon dès maintenant, dès aujourd'hui. Nakoparlaka su sur Wenge Musica Maison Mère te, nakolobaka na nga kaka sur la team Wata na nga, na sur Gogan Héritier Watanabe na nga, na bamusicien na biso, badiego. Ba Blaise Bula ya mondele Mishka. Diego wapi? Na biso Plata, les chanteurs Diego. Rasi Diego Kao ya animateur. Et les chanteurs, ba Kunzardo, ba Avatar. Ozomona. Donc na ndolobela na nga kaka bango ba Koba, petit na nga ba champion, ba Vuluzi. Na ndoyaka nalobelaka kaka ba chanteur na biso wana. Il faut na promouvoir bango. Il faut nasala marketing na bango na poto bayeba bango. Prochaine émission ya nga na yo tokozala nga na na pointe boye ba musicien bazoyemba bazobeta bazoloba. Donc na ndoloba na nga sute vraiment bolimbisa nga soki ba propos na nga oyo nga na tenaki ezalaki faux, bolimbisa nga. Et cette fois-ci je vais récupérer mon titre de licence. Bokomona mosala oyo nga na kosala, bomona oyo nga na représenter bino. Donc bobanga na bino te, bozala na bino calme. Ya Alex Mbwini, yo oyebi ya na nga. Kevin Mompila, mon petit, depuis Paris, je te salue. Oyebi ndenge nini tokokenda mpe na ba jango, ndenge nini tokokenda mpe na ba makambo yango. Nana tango loba te Diezola, London City, Eden Maonso, mon pote, le roi de Kimbangu. Nana nga na tango kutu ya kokendaka te keno naloba parce que nga nde naza awa. Nana batu oyo bazalaka na nga. Bazalaka na ngai. Bazalaka na nga. Bazalaka na nga. Miguel Bakimana. Miguel Bakimana petit na nga na France. Vie kokipe te, vie kokipe kutu te. Djibol Mbala. Monsieur le Noir, Djibol Mbala, Monsieur le Noir na Canada, ayebi makambo toloba. Donc nga na olobaka kaka sur la team Wata. Voilà quoi. Même si bato bafingi nga, nasengi bango pardon. Oyo nyonso pe balobi mpo na nga, bino pe bolimbisa bango. Soki bomona bo considéra yango te, merci beaucoup. Je pense que Bijou Bosho asepeli. Je pense que Beverly Umba, la plus belle de la Suède, asepeli. Je pense que bato oyo bazobenga nga na ba téléphone, bato oyo bazoloba basepeli. Donc je ne vais plus parler na bandeko na nga Sankara et puis Roger. Je ne vais plus parler sur Wenge Musica Maison Mère, je vais parler sur la team Wata. Voilà. Voilà. Et quand merci comme ça, donc à Djobou Mbala Djibol, monsieur le Noir, le pied qui roule. Ah, nous avons depuis les États-Unis, Djobou Mbala, Margot Tika Mutunayo. Djibol Mbala, monsieur le Noir, le pied qui roule. Ah, veut dire que Tika biso mabe wapi. Na bosanité Serge Chikuya, Serge Chikuya babiza la kaka yo. Gino Chikuya. Donc il est vraiment ça président africain tout les États-Unis. Gino Chikuya, mon pote, mon ami, mon ndeko, mon cousin. Ndekologique. Na Guy Amisi, la parole de la France wana. Guy Amisi check yo yebi. Na amigo triple boss. Ah, c'est que nga na kolia bien pa ya Gino Chikuya, na kolia bien pa ya Amisi, na tozo zela zela kaka biso na ese kangi, ça la biso bien. Alors lelo touraki ndeko na biso ndeko na biso Kunzardo avant akota bokesa ndenge alobaki abe système ya contrat. Bon. Eza na journal, pardon, orchestre moko te oyo nga namona ba signer contrat. Tu vois? Natikala namona te. Namona nayokaka kaka pa vie na biso Koffi Olomide. Que non, asignaka contrat na un tel, na un tel, na un tel. Na ba orchestre oyo nga na leka, vie na nga Marie-Paul, Achicha Belesi, le roi de Kimbombi. Nabi ke vie Kimbombi ye ya kala trop te. Vie na nga Manda chante, les chanteurs de Likolo. Ouais, na leka kuna, maison mère. Tout signé. Famille, hein. Voilà, donc voilà, donc pour vous dire que non, tobanda musala ngo depuis kala. Voilà. Donc l'orchestre tunga na leka, na tikala omona na contrat. Et puis les gens doivent comprendre que les grands contrats du monde, c'est la conscience d'une personne. Tu sais, tu peux avoir un contrat avec moi, mais tu ne les respectes pas. Tu ne respectes pas les règles et le contrat. Voilà. Qu'est-ce que tu vas dire? Mais si c'est néanmoins écrit, ça sera un peu différent par rapport à verbal. Si la personne n'est pas consciente, alors ça, la makambuka, on a bandingue na ye. Donc c'est la conscience qui règle toutes ces choses-là. Yango nde moto esalaka ke contrat ezala assis. Donc mpona Kunzardo, il n'a pas un contrat, il est passé par son test. Bato basepelaki, bato bayebi déjà bepreuve oyo Kunzardo asala. Voilà, tozalaki na eloko ya koloba te. Voilà. Soki mbonzo mwana centre ville azoya otia pandi likolo kuna parce que alongo déjà epa ndeko na biso Kabose, azoya pa héritier Wata wana parce que na aya otia pandi likolo. Déjà subalterne na yo kotia mokonzi nini pandi likolo. Mais makambo yo okimeli Wenge Maison Mère yango wana ntango oyebi héritier kosi ozala calme, mais moto mona centre ville bazoya bozala bino mibale. Mbonzo, c'est un bagarreur et on n'a pas le même style. Monzo, Monzo Centre-Ville a son style, Dadi Moula aussi a son style. Et puis, il faut le savoir que je ne suis plus le porte-parole. Je suis l'attaché de presse et le chargé de presse de la team Wata et héritier Watanabe. Mais oyebi ke makambo oyo Dadi Mula obeti yango mabe parce que jo kaka bengele azalaki na place oyo oyo ezwa wana. Jo kaka bengele azalaki wana, yo ye obotoli yo, arraché. Non, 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 non. Obi ozuka rankine na vina. Wana aza vie na nga, nabengaka ye mon papa Jo kaka bengeli. Donc ye kutu makambo ya chargé de presse ou encore l'attaché de presse, azalaki l'attaché de presse de l'artiste par rapport ya baévénement oyo elekaki, tu vois. Est-ce qu'il y a Joe travaille au sein du groupe la team Wata? Non, moi je suis le travailleur de Watanabe. Ya Joe aza mwana mosala ya Wata te, nga na mwana mosala ya héritier. Voilà, eza te no place ya Joe na koboto. Ya Joe, il est là. Donc moi je peux dire que Ya Joe est là comme étant l'expert du média, l'expert de la presse. Il n'est pas là comme étant les chargés de presse. Il y a la team Wata. Non, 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 non. To évoluera déjà mwa moke moke. Alors lelo tozomona bastratégie ebele ebele héritier Wata azobimisa, mais lelo ozobangisa biso na mama na rankine na bandeko ya maison mère. Ntango bokomozwa mpa baFerre, bokomozwa susu, bokomozwa susu baFally Ipupa, bokomozwa susu na koto oyo. Bato ya maison mère baa na rankine na biso. Biso orchestre na biso eza orchestre baconflictuel te. Biso orchestre na biso eza boyi. Gino Luango depuis la France, donc napesi ye mpe mbote. Donc voilà. Et puis tokobosana te fils Kubalu, hein, fils Kubalu Esvaldo, fils Kubalu Esvaldo, mon frère, mon ami, napesi yo mbote esika yo ozali. Donc biso kutu tobanga na biso te quoi, to na biso bien, nyonso ya nango bien. Nini esalaka lelo bozala sûr, bozala na confiance ya public? Parce que bato baobanga, omoni makambo oyo héritier Wata, soki disque esimbi te, je tiens à vous signaler, héritier Wata plus, soki disque esimbi te, ezobima, nayebi te, nayebi te soki eza déclin kosakana te, parce que makambo oyo bato ndenge bazozelela yango. Makambo oyo, makambo nga na oyebisa yo, kobanga no te. Jeff Lukau Lukadi, Jeff Lokadi, mon pote Jeff Lokadi ayebi makambo nga na oyebisa yo. Edo Alua Aluba, Edo Aluba depuis la Suisse ayebi makambo nga na oyebisa yo. Tu sais, il y a combien des amis qui nous appellent de partout? Moi je te dis, ça c'est une époque de la jeunesse. Les jeunes doivent s'entraider, les jeunes doivent se soutenir. Tala ndenge tosala baémission na biso awa. Oza jeune, nga na jeune, caméraman na biso aza jeune, et il y a ton confrère qui est là, c'est un jeune aussi. Donc eza époque na biso. Ya Edo Aluba fo azala wana, Gabi Panzo fo azala wana, Blaise Ngoma fo azala wana, Credo Lunge, Lungela il faut azala wana, azala wana pour que makambo yango ekende. Ozomona, donc lelo so tolobi keno makambo yango ekokenda te, makambo yango il faut tomeka kosala yango na bandenge moko boye, parce que ye ku omona ke non, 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 non. Biso kaka tolobaka na baentreprise na biso ya Congo, bamikolo wana balingaka kocéder baplace te, bazwa bapension. Et alors lelo biso tolobaka nini? Baorchestre wana, baorchestre batata, maintenant orchestre bajeune ye. Biso sikoyo bajeune toloba keno ekosimba te. Non, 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 non. Esimba, mais pouvoir, à l'instant, la personne qui incarne ces pouvoirs-là de la jeunesse, c'est Héritier Watanabe. Moto akoso te, moto akosa yo te. Et puis musicien oyo bato bazozela eza Héritier Watanabe. Disque oyo bato bazozela. Soki esimbi nde te nde, c'est ça le problème, soki oka makambo azoloba ekosimba, nayebisi yo. Ekosi donc omoni neti na baallemagne, babiju bosi oyo baza wana, la taille qui rayonne na kati Allemagne. Kota soutien moi même problème te, mais loka bajobu mbala, bajobu mbala, monsieur le noir, le pays qui roule. Du bol mbala, monsieur le noir, baza wana bakosimba biso, bavie na biso, bawili likai, le grand mouscador depuis les États-Unis, bakosimba biso. Donc amoni makambo ndenge tokende boye, kobanga no te, zala na yo yo. Voilà. Maintenant disque, parce que Mida na Taylor elengi, maman na Riziana akozela pe disque oyo. Disque ezobima calamité parce que na moi déjà moi extrait déjà. Biso to na kin to savourer moi muke muke déjà, to savourer yango déjà. Moi muke mo extrait kaka. Bata poto to éviter déjà so bobandi pe ko savourer yango. Alors disque ezobima, d'abord bazwa kombo, bazwa combien de titres, leçon à tirer na disque oyo parce que disque eza retirada et jusqu'à présent patron ameki na kodétermine nanu te mpo to wana bato neti baodilo mampuya, garçon de disque, yaya, napesi yo mbote. Baza na posa bayokana na kati ya badisque oyo ozomona. Hervé Molamba depuis les États-Unis, faut ayokana na disque oyo. To na tala bato, faut bayokana na kati ya disque oyo. Sikoyo mpo bayokana na kati ya disque oyo, bavie na biso zwa Ondombele, la bibliothèque internationale. Sikoyo baza na posa nanu batala nanu évolution ya artiste eza ndenge nini. Nous, on avait juste un problème. Problème na biso, c'était quoi? Tomeka kolakisa nanu na bato ke même sans album on peut évoluer, même sans album on peut faire les meilleures des choses awa na kati ya Kinshasa. La preuve ane na baséance répétitive na biso, bozomona engombi ya kosakana te. Bato tomona yango kala, sans disque obeti nini nini. Nayebisa bino kino Héritier Watanabe aza mokitani ya vie na biso King Kester Emeneya. Omoni ndula Héritier akobeta, ekozala neti ya vie na biso King Kester Emeneya, mpo vie na biso alongwa viva pa abandi bandule engombi ya danger ndenge Héritier azosala lelo. Et les trois, nous avons une production na niveau ya Romeo Golf. Na minute oyo na biso, babillet ezotekama déjà, réservation ezosalema, les gens appellent de partout, bato bazoya Kinshasa. Kevin Lolo Malonda, le fils du roi, azozala wana Kinshasa. Jeff Lokadi azozala na Kinshasa. Bijou Bosio, la taille qui rayonne na kati ya Allemagne wana ya Colonne, azozala wana Kinshasa. Ozomona donc Karine Mungelesi akolongwa France na ye wana mpo aya na Kinshasa. Cré de Lungela akolongwa France, aya na Kinshasa. Bagosai bavila ya Judith Chivanga bakozala na biso na kati ya Kinshasa. Donc moi, je te dis que c'est chaud, mon frère. Pema na yo calme, fanda calme, mela mai ya trop. Mve na biso Gal Bapelewi akozala na kati ya Kinshasa. Ya na biso Alex Mbwini akozala na kati ya Kinshasa. Ya Marceli Kilwa de Conventry akozala na kati ya Kinshasa. Donc bato nga na oyebisa wana nanu na niveau nanu ya mikili. Sikoyo tozwa bato ya Ngola, me kobaye eti yo moko. Soutien nga oyo naoloba na nga te, parce que nayebi ke soutien ya makasi eza nango mpe Héritier Ce qui fait la musique. Problème la, donc la problématique eza kaka ke non Problématique là. Eza kaka ne ndule ebeta, bato bayoka. Sikoyo omoni jour ya ndule wana, foya. Bino bobeti concert te, concert na bobeti te. Parce que nga nazokela bato bakoya te, mawa ya trop. Ah, Serge Chikuya, fallait somba bio ata pour 2 jours. Guy Amisi, la parole de la France et de Bruxelles. Ndule wana ya ndule ya trois parties. Et la première partie obi ndenge nini Héritier akokota, akoyemba na banani e bakozala na position nini ya koyemba, ya kotelema, ya kovanda, obi bakoyemba ndenge nini? Ako mpe mikolo omika système ya ba 3 3 3 jours ya concert, 3 parties. Nzembo nini sikoyo akoyemba to banzembo nini akoyemba na première partie? Et la deuxième partie, akozala na banani, baartiste musicien nini? Mopeka 3 parties ndenge nini? Parce que makambo ba 3, 2015 moto afungoli nzela, koko na bino, donc plutôt père na bino de la forêt. Mais c'est notre papa, le roi de la forêt. Nalobaki na oloba su makambo te, le roi de la forêt, c'est notre papa. Nakotikala koleka na émission te. Idéologie eza nango kaka wana, Débordé. L'ancienne idéologie kaka yango na bolanda. Mais non, attends, une très belle chose, on peut, on peut et on doit aussi l'adopter. C'est une belle idée. Nayebi te so nde na loba wa Diesola London Titi soki peut-être akoboya, nayebi te. Ya Edo Aluba, nayebi te soki akoboya. Gabi Panzo, nayebi te soki akoboya. Makambo biso toloba. Bienvenu Mulamba, grand prêtre ya Bololé, nayebi te soki akoboya makambo biso toloba awa. Mais ce qui est sûr et certain, bato tout oyo peut-être bakozala na besoin baya koyoka, il faut baya. David Divine da Cruz, Divine da Cruz, nga na regrette mpo koya Kinshasa te. Il faut tokende na bainnovation ya makambo ya bien. Tosali yango te parce que le roi de la forêt, idéologie à 3 jours. Non, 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 c'est pas par rapport à ça, c'est par rapport ya thématique nanu oyo tozotala na ndule oyo biso tomoni, na ndule oyo biso tobimisi na ndule wana. Tolobi ke concert wana, ntango bato bakoya, bamona Héritier oyo bango bamesana komona te, parce que si on dit Héritier avec la team Wata, Eza nango kaka neti baorchestre nyonso, neti ba BCBG, ba Maison Mère, ba Quartier Latin. Donc il doit-il avoir une innovation na kati ya ndule na biso? Yango nde ekosala force ya musique. Voilà, bandeko mpe mosusu balinga batuna biso par rapport ya nkombo wana La Team Wata. Pourquoi bino bouti na Wenge, bokoti mama La Team, ndenge ezokende bakombo ya baquartier latin, nde Quartier Latin me euti na kati, bokoti déjà La Team? Eza ne Dream Team, Dream Band. Ah, donc voilà, donc tozwi kaka team wana. Donc en anglais, la team, ce sont des rêves. Je peux dire que ce sont les rêves de Wata. Tala, bato comprendre, mon orchestre Wata, c'est un projet. Et avec un projet, qu'est-ce qu'on fait? On doit élaborer les projets. Et puis vous avez commencé kala, depuis que bobanda makambo na projet na bino, banda ozala na bino bamusicien, vous allez maintenant à Katimini déjà, vous travaillez déjà à Katimini depuis yo boyebani makambo. Yaka Lusha Mputumani ayebi makambo. Eza na artiste moko te na kati ya Congo arépétaka seul na ndako na ye. Comment est-ce que okozwa mélodie ya bien? Comment est-ce que okokota na note ya bien to okozwa gamme ya bien? Comment est-ce que okoki kozwa peut-être baligne moko ya bien? Tous les artistes oyo baza na les artistes connus baza na kati ya baorchestre ya bato batravaillaka kaka na baparolier, bautaka bayolo, bakauka, bagombe, bamacampagne, bakisenso. Ozomona kota bavie na biso Golf Kizola, bayaka balemba, bamatete, bamasina, Changu, bakingasani, bazoya. Yo peut-être okoya na mélodie moko boya bien, ya ye na parole ya bien. Tozwi mélodie na yo na parole na ye wana, tosangisi, epesi eloko moko boya malonga. Nga mpe nazwi yango na ye nango na Wenge Musica Maison Mère. Ozomona, c'est comme ça que nos artistes fonctionnent. Bando oyela wera bachanson bongo na bathème. Gino Luwangu. Ozalaki maloba. Na makambo yango, Kevin Lolo Malonda, le fils du roi, omona makambo yango. Donc ngai nalobi ke nakozala na nga sukuna te. Ya lobi lo nalenge depuis les États-Unis, donc napesi yo mbote ya trop. Donc biso na nga kuna te, na nga vraiment kuna te. Ah, Miguel bakinanga, donc na kuna te, nakoloba na nga mpe mabe te, nakofaire na nga mpe allusion na mutu te, mais nakokenda kaka na koexpliquer ke ndule na biso oyo vie na nga Dodon Swadi, elili ya Nzambe ya mama Harmonica, sept fois parfum. Biso tokobeta ndule ya solo na Congo oyo. Héritier Watanabe aza artiste moko aza na plein de talent. Talent na ye, bato badécouvrir yango, mais basukisa kodécouvrir yango te. Tala, moni équipe na biso eza équipe ya baprofessionnel de so. Otali bato oyo baza wana, tobeta beta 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 déjà na baéquipe ya minene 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 minene. Toye sikoyo na baexpertise oyo biso toa nango. Oyebi boule nini biso tokopesa to bombe nini biso tokobwaka wana kati ya Kinshasa? Donc nayebi soki mpo na disque. Avec la deuxième équipe ya Wenge oyo boyibi, oyo bobotoli, oyo bozwi. Dadi Bokandulu, ozoyoka sikoyo makambo place alingi amema nga. Mais makambo yango, yango wana bo toloba to est tozokosa vraiment? Makambo toloba, vérité yango wana, makambo toloba. Katanga, mon ami chéri, ozomona makambo place aomema biso. Karine Mongelezi, ezoyoka. Donc eza yo ozolinga nakota na terrain moko glissant, terrain oyo nga nakokota su te. Nakotaki, nabimaki na nga, nakotaki mpo nalakisa bato ke nga mpe naza. Mais wana ya yango bamboka na biso te. Deuxième équipe tozwaki ete elanda biso. Quand Wata a commencé son projet, la personne qui s'est sentie à l'aise alandi Wata mpo bacontinuer projet yango ensemble. Peut-être lobi bafruit mpe ekobota. Et moi je te dis que bafruit eboti déjà du fait koyambi nga awa, bafruit eboti te. Voilà, tokomi pratiquement na suka émission oyo te babanga avec Yves Pan. Alors bandeko bazotala biso, bangi bayeba d'abord stratégie nini bozozwa mikolo oyo avant disque ebima, et puis na masolo nyonso ezobetama na epai ya ndeko na biso Wata, bastratégie nini eza mikolo? Parce que bandeko bazozela disque wana mwa makasi vraiment. Stratégie eza ke non, tomeki kobatama mwa moke parce que les trois, nous avons une production. Tobatami vraiment ya trop. Ndenge biso tobatami wana, tobatami te mpo tozobanga bato, tobatami te mpo tozo soki nini, soki nini, soki nini te. Biso tomeki na biso kobatama pour que les trois na biso tolakisa un peu les meilleurs de nous, et puis tolakisa bango les meilleurs de nous. Bato nyonso bakoya, bakomona ndenge concert ese déroulé, bakomona ki Wata aza Wata oyo abeta na Wenge Musica Maison Mère te. Voilà, bozela biso toleka ya après retirade ezoya, retirade na nzela, héritier akei. Bokɔta kaka kati na nga, bocomprendre mpe bomiyoka. Mais eza mpasi mpo bocomprendre to mpasi mpo bomiyoka. Encore une chose, une question encore. Bandeko base dérangeaki mo ebele. Ndeko na biso tosinale biso sikoyo, Cédrik ntango roda roda bebe mineur elongo na futur marié bakotobenga biso sikoyo awa. Balobi ke ndeko na biso champion, champion esthétique na chef d'orchestre ya Grand Mopao ya Quartier Latin nde barejoindre bino mpe na groupe. Te, eza champion esthétique te, ezali champion les solistes. Bon, il fit aussi les solistes, les chefs d'orchestre du Quartier Latin, il est avec nous. Donc c'est te, moi je venais de te dire tout à l'heure une chose: c'est juste un projet. La personne qui va se sentir à l'aise de venir participer peut-être au projet, elle n'a qu'à venir, elle n'a qu'à venir, tu vois. Voilà, esanga tshombo wana. Donc elle n'a qu'à venir. Donc eza kutu te que tozo, non, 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 non. Moto ake koluka champion, champion e yaka na la team Wata aza te. Moto ake kokoba e yaka o Blaise Bula mondele yaka. Non, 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 non. Ce qui est là, mutu na mutu se sentir un peu à l'aise ya kozala to ya kosala oyo ye akoki kosala. Donc voilà, c'est un peu ça. Donc voilà. Et grand merci comme ça à Yeroubal Bemaston Play de Bruxelles. Balobi nazozela kaka et surtout que naza na pemeni na oyo asungaka, oyo asalaka, apesaka. Babi le boss Gelor Kanga na yo, nayebi ke masolo, la ville est tranquille, Kinshasa eza tranquille avec le boss Gelor Kanga. Nabosani te ndeko na ngai Midela Taylor elengi mama na Riziana. Alors tokomo citer vraiment na suka émission, numéro de téléphone, moi basalutation na bandeko bazotala biso un peu partout, balingaka Dadi Mola, oyo bazolinga mikolo Wata plus, parce que babi ya une grande équipe na niveau ya poto, basali déjà équipe moko blindée pour na ndeko na biso Héritier Wata. Donc je tiens aussi à vous signaler que nous sommes ici à l'hôtel Piccadilly, hein, Piccadilly eza kaka bongo na lokolama kaka wa kulamba dia koko na matonge lokolama. Okoti wana, omona bakomi hôtel Piccadilly. Donc bamentionne yango mpena ya gaillard, okomona kaka wana. So okoti, okomona epai wapi vie na biso sekeseke. Le gars japonais atikela biso immeuble moko ya kitoko, mais biso mikolo oyo toyeba bango tozosala kaka awa, nulle part ailleurs. Baimage bomona kitoko wana, bachambre ya kitoko. Soki oye na yo awa, okolala kitoko na montant moko ya moke. Ebengaka na numero bandeko baoloba kaka wana, okosepela parce que elanga yango yango ye. Je tiens aussi à vous signaler que le 30 juin oyo, Ivi Pantos ndeko na bino azobakisa mwa mvula moko, azobakisa mwa mvula moko. Basoutien na bino, même bacadeau, bapele na bino esalanga bien. Ata nabeti nanga matuna western esala bien parce que makambo boye nayebi ke soutien ezangaka te. Surtout merci na le boss Raf Ngindu, le giga boss ya pembe, babi l'homme selon le cœur de mama Belinda Ngindu. Voilà, merci na bana poto nyonso tu bolandaka émission, bosepelaka na émission oyo toyeba bango. Donc bozalaka toujours branché na émission na bino, parce que émission nde bozozwa banews, bozwa banouvelle par rapport ya makambo toujours leka na kati ya Kinshasa. Merci aussi à Hervé Koubi, babi mon confrère, tozalaka toujours ensemble na bino banansi kila oyo. Ah, veut dire que masolo abekaka une année. Voilà, une année très bientôt là, donc dans Nayebisi yo, nasengelo western na 5 personnes. Ezalaka kitoko makasi wana. Basangisi sikoyo na anniversaire na nga, basangisi na une année ya émission toyeba bango. Vie na ngai Chico de Diolani, le vieux Chico de Diolani na kati ya France, le sénateur de tous les Njilois. Petit na oyo yeyo, vieux Chico de Diolani, sénateur de tous les Njilois na kati ya France. Ya Eman Dongala, mon grand frère, vais réagir. Mon colonel Freddy Lumbwenadio de Switzerland, mon colonel Freddy Lumbwenadio, mon colonel Freddy Lumbwenadio de la Suisse. Petit na oye, hein? Nakokende lisusu. Kosinale lisusu na yaya na nga Anthony, Anthony Dilandos, ya Anthony Dilandos, ya Anthony Dilandos, mikolo ye azobeta London, France, Belgique, akiti Dubai, azongi. Ya Anthony Dilandos, petit na oye yo bakoki ja combien? 4 déjà, tikali moko, abakisama moko mpo esalama bien. Wana namoni Jobu Mbala akota wana te. Djibol Mbala, Djibol Mbala, Monsieur le Noir, Hervé Molamba depuis les États-Unis, Serge Chikouya depuis les États-Unis, Yananga Lobilo Nalenge depuis les États-Unis et nakokotisa lisusu Guy Amisi, la parole de la France wana. Tongo bosana Guy Amisi, bakomi da 8 déjà. Obetaka machine na 8 wana. Combien sikoyo? Nayebi ke Guy Amisi akobwaka ata mosu ma 200. Karine Mungelezi, Karine Mungelezi, hein? Voilà. Émission toyeba bango yango oyo, Yves Pani yeyo. Divine Dacrose, 10. Tadimola obika soki ye te. En tout cas bato oyo nayebi te, na kotanga bakomona bino soki ye te. Après kaka émission oyo, avant 2 jours ya anniversaire na obenganga, eza quand? Eza le 15, le 15 juin oyo. Nga mona botama le 15 juillet plutôt, nga mona botama le 30 juin, donc le 15 juillet anniversaire ya émission toyeba bango. Oyo ndenge oza wa, le 13 juillet benganga. Moni bato tu natangi: Guy Amisi, ya Emando Ngala, ya na nga Chiko de Diolani, ya na ngai. Guy Amisi na Ah, Guy Amisi natangi eti. Voilà, ya na nga Anthony Kilandos, 5, hein? Serge Chikuna, Chikuya, mon ami, Chikuya ya Bajino, mon ami, mon frère, ya na nga vraiment. Ah, wana sikoyo bakomi combien? Ya Alex Mbwini, voilà. Toloba su nini? Ya Marceli Kilwa, ya Marceli Kilwa, ya na nga Galba Pelewe. Et puis mpo na bilamba na yo ya kolata. Je point bien yanga moko ate na Raisi Kangi. Rais, bilamba na yo na ya ndeko na yo, totiki yango kaka. Ya Dodon Swadi, elili ya Nzambe, motema ya mama Harmonica Arc-en-Ciel, cette fois parfum Joli Mayala. Ebiki ya loba ebele te. En tout cas Nayebisi yo. J'ai de larmes aux yeux, natikeli yo micro. Après anniversaire na yo, toleka awa. Voilà, ebesali nga plaisir ntango baosala nga mwa makambo ya boye pa Dadi Mula, esala nga kitoko wapi. Donc ya koloba ebele eza vraiment te. Natikeli na nga Dadi Mula micro, apesa numéro, apesa numéro, abwaka bwaka ne bato. Obinaki mposo oyemba mbala moko, sakana sakana na ngai. Mon colonel Freddy Lumbueladio, petit na oye yo, mon colonel Freddy Lumbueladio, baza ebele. Bagabi Panzo, so balobi basimba yo, baya na nga. Odilo Mampuya, so babi basimba yo, bakosimba yo. Kanga data lelo. Bato nyonso nga nauti otanga awa, soki bakipe yo te, benganga. Numéro nanga mpe eza nango kaka wana, mosika te, yango wana. Soki bakipe yo te, benganga. Dadi Mula, liloba. Ebele baya Edo Aluba na kati ya Suisse wana, bakwede, hein? Alex Mbwini totangaki, Diezola London City, ye kutu ceinture, sapatu longola na yo déjà makambo. Eden Maonso, le roi de Kimbangu, amigo triple boss, mon ami, mon pote. Nayebi te quoi, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Kalusha Mputu, Mputumani, yaka ya, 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 ya na ngaka Kalusha Mputumani, Kevin Da Cruz, Gino Luango, hein? Fifi et Mimi Lukau, Alex Fala, mon ami, mon pote, t'inquiète. Voilà. Donc, un grand merci comme ça à son entier boyebi kede eske nakendaka mon rebelle, hein, babi mon rebelle, donc le général rebelle aussi. Ntango abenga mon rebelle, nabengi bongo le général rebelle aussi. Et basalutation na yo. E nabosani te ndeko na nga futur marié Chris Tembo, hein, tokozala wana 2016. Nabosani te Cédric Ntango, Roda Roda, bébé mineur, bana poto nyonso to bolingaka émission oyo minda la trailer elengi, papa na Riziana, donc maman na Riziana plutôt. Nabosani te Yerubal Bamaston. Playboy de Bruxelles, zala kaka yo, le boss Gelor Kanga. Nabosanaki yo te, Raïs Kangi, c'est lui qui est derrière la caméra. Et sans oublier notre ADG, hein, Babi, l'ADG qui assure Rafu Ngindu, le giga boss ya Pembe, l'homme c'est le cœur de maman Belinda Ngindu. Mon numéro de téléphone, bandeko bakobenga esala mwa bien. Vraiment, Tony Boka, depuis l'Allemagne. Tony Boka, so olingi obenga nga, plus 243 89 98 00 332. 00 300, 00 243 89 98 00 332. Donc bobenga Dadi Moula, tosolola. Ma petite sœur Rosette Ngunza, mouah, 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 je t'aime beaucoup. Yo ebi. Wana petite sœur na nga vraiment. Depuis le Royaume-Uni, na robosana te Laïne. Laïne yo ebi quoi. Napesi yo mbote depuis le Royaume-Uni. Nakobosana pe te na bato ebele vraiment, donc bato ebele vraiment, donc Mwanza Mongu, napesi yo mbote esika ozali. Donc baza vraiment ebele. Vraiment baza ebele. Nakopesa bino vraiment mbote, donc na ba oyo ya nga. Bon, naninga naloba eloko moko eza très important. Omoni biso eza équipe na biso ya ba jeune. Toza vraiment na tout intérêt ya ko komisa équipe na biso to makambo na biso mosika. Mais désolé, il y a d'autres vieux, il y a d'autres amis bazolinga ko faire salir image Héritier Watanabe na poto. Na ba site mosusu ya internet, ils n'ont rien à écrire. Bazokoma biloko ya mabe. Héritier n'est pas un kuluna. Héritier. Héritier ne se drogue pas. Héritier ne prend pas du chanvre. Héritier, c'est un responsable et un vrai responsable. Aza mwana moke na âge, mais nayebi si yo totalaki mwana moke na ye te, totala vision na ye. Ba n'importe quoi bozoloba, c'est le bon Dieu qui va vous confondre. Biso tozosala to wana biso na motema likunya na mutu te. Bopesa biso espace, bopesa biso chance wana to travailler. Et bino ba jeune, vous avez tout intérêt, vous avez tout droit ya kotelema mpe ya kotelemela mutu tout oyo alingi abebisa projet na biso ya la team Wata. Mais moi, je suis un orphelin. Et tu sais très bien que le bon Dieu, il est le Dieu des orphelins. Qui ose toucher aux orphelins, akozwa litomba na ye. Biso motema na biso eza pembe. Tolingi tosala mosala na biso na ndenge elongo bani. Tolingi tosala mosala na biso na ba dimension oyo biso tomonelaki tokosala yango bongo. Mais désolé, si vous veniez avec d'autres idées, si vous veniez avec les idées néfastes, en tout cas, nakozala vraiment moi bien te na bino. Ekozala vraiment moi bien te. Ezala vraiment moi bien te. Ba papa, ba maman, mikolo oyo bino bozosala eza mabe, eza vraiment bien te. Tozala biso. Voilà, merci. C'était là Dadi Moula, l'attaché de presse d'Héritier Wata, hein, Babi, hein, orchestre Mikolo, Mango Sengi Karaboy. Donc, quant à moi, je vous dis déjà bye. Congo promo, est-ce qu'il y en a fané? Ah, Ralph Ngindu, est-ce qu'il y en a fané? Eh, eh, est-ce qu'il y en a fané? Bien. Donc voilà, bana Congo, bana Amerika, bana Europa, Asia, Afrika, Océania, nde ba Australia, biso tout scotché. Kotaka na net, Congo promo, information tout. Mais fin fond. Et ba village, Ozo, avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont na monati. Il faut sentir ba caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Ngindu, Kitoko na PM, Congo promo, America, Boston in Massachusetts. What a plus, what another boss life. Find out the best afternoon, go to www.promotv.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Gros bisous. Babi Congo Promo TV, Rafi Ngindu number 1, Babi 001, talaka state, niveau matoso, tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye, faut que bazala na États-Unis. Tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso. Rafi Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi oyo, yaka no na Congo Promo ozwa mosala. Talaka. Rafi Ngendu mo boss babi 001 fokoto. Donc bokosala bino, bokosala liboma te, bozwaka na bino banamba, mais tobandaka na 001 awa, batosi euta awa. Donc Raf Ngendu vraiment ya grave. Ozwa na ndako ya moninga, ofente longo oyo ta moninga, nzoko enviaka vie moninga aza nango, mobali moninga azalaka na ye, oyo nyonso basalela moninga, nzoka ekotaka ngo ti sukasuka obeta moninga virunga. Keba na bamasi mabe. Tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama, ezali mabe nayoka yokomi na mpasi, naza te nakoya na Kenya, naya kozwa yo, tozonga na Kinshasa ngo. Elodi mapasa, lokumu ya famille oti wapi?